Bonjour mesdames et messieurs, balandi na biso nyonso ya émission na biso Évangile ekomi wapi. Na respect nyonso bino bosombaka basaltu na bino, bolandaka biso, ngai moumbu na bino, évangéliste Serge Lutumba. Lelo toza na sanga mawa. Nani atiki biso? Mamale, grand jogo ya GT, mais Nzambe abengi ye. Biso mpe awa na Lwanda toza biso moko te, toza libota nyonso oyo alemba. Boyebi, na kati ya kamera na biso Évangile ekomi wapi, na obengaka moko moko oyo bokokutana na ye mpe bokosola na ye, akoyebisa bino mpe ndenge nini bazopartage mawa oyo ya Mamale awa na mboka ya Lwanda. Précisément toza na Kasenda, na aéroport. Biso obengaka aéroport, mais bino obengaka aéroport. Mais nalobaka chaque fois ke bokosupportaka biso parce que français, lingala, portugais mwa compliqué place wana. Mpo na kobanda émission na biso, na kobenga moko azali vraiment ndeko, famille ya Mamale. Ye nde tokomeka kosola moko mituna, ameka koexpliquer bino Mamale azalaka nani, Mamale abetaki bale ndenge nini, epe Mamale akufi ndenge nini. Donc bango nde bayambi communauté congolaise nyonso oyo baza na kati ya Lwanda, place tofandi eza GT na moment oyo ya confinement. De loin tosalue papa Juer, topesa ye kaka sali Zaïrois. Bom dia, pai. Bom dia. Boni, pai? Ah, mwa kimia. Kaka ba masanga liwe frappé biso pasi. Zaïrois. So tomoni bato nyonso tosangani awa, balandi nde yo. Zaïrois, okoyebisa biso Mamale aza nani? Bon, Mamale pa na nga aza leki. Papa na Mamale na papa na nga baza ya na leki. Bauti baplace na bango, bautaki, baye bali na Lemba. Ti toza kaka na Lemba ti lelo nde Mamale elanda ye nzela ne ya bale ti lelo akomaki Mamale. Zaïrois, biso mpe tofandi na Lemba wana kaka kota super botango, ekole Masamba, cinéma ele tokola. Mais ndenge toando yebisa biso ke Mamale mpe azalaki motu mai mobulu, mwa impoli, kobunda. Est ce que bala yango ayi na barespect nini akoma ntina niveau ke asomba bandako, abala kutu soki basud africaine, nayebi te discipline asalaki mpo akoma na niveau wana. Asimbaka, nayebi te. Te, asimba te, alaka bale. Mamale ata azokende classe, abetaka bale, ayimaka ntongo na 6 heures, ake na terrain ya mefe, azokima mbango. Donc moto ya moto aza na comportement na ye, azalaka nango. Azalaka moto ya badésordre, mais ya bitumba ya balabala te, makambo nde kaka ya bale. Zaïrois, komona kosangisa bato ebele na mboka Lwanda mpe toza na confinement, gt mbongo passe, mais nayoki oyebi ke gr alwele bato bisa monene bauti Petrangol. Zaïrois, bosali nini mpo bosangisa bato ebele boye? Boye eza kaka bolingo. Lembe eza na bo moko, bolingo nanu. Eloko esali nyonso eza kaka bolingo. Namoni te bosangani kaka bino na bino, bagr, bazaïrois, banani, bosangani kaka bino, bokaboli Lemba ngo kaka. Bende baponi Kigira te, bangamelo te, Lembe ezalaka moko. Tozalaka na baréunion, tokabwanaka te. Nayebi te. Soki biso moko famille tonga, tokosala eloko te, mais lokola toza bato ya bato, yango moni eloko esalami. Zaïrois, bato baotala biso partout, mikila poto, na Congo, José Touré azali, Mike ezali, nani, Dadi azali, libota nyonso ezali. Nayebi te okoyebisa bango nini. Awa tozopartage mawa ndenge nini? Tokomela na biso kaka masanga, tobini, topanzani. Te, eza kaka Nzambe apesa ye, Nzambe azwi. Bapeti baya, courage, bazongolaka bamisala. Talaka ntango toza nango te ya bien te, mais courage, Nzambe azwi daya Mamale, eza kaka mpasi. Mamale aza na age nini? Mamale aza na 42 ans. Abeti na baekipe nini? Abeti na baekipe ebele. Yo oyebi te ndeko na ye? E, abeti na baekipe ebele. Ose loba ata moko. Abeti na Mazembe, abeti na Kabinda, abeti na Premier d'Agosto Angola, basouvenir. Bana yo, Mamale aza nani? Mamale aza leki na nga. Te, na baintimité leki, me na balibota tozala na bato mosusu ma tokangamaka vraiment. Motu tondo obeta bien, ayeba basecret na nga, ayebaka yango na tuna azalaka nani vraiment pana? Bon, mama le mpa na nga aza leki, azalaki mpe, tolakani mpe na ekole moko na se Bisumba. Oh, place wana bamanie na table. Tangani na se Bisumba, donc. Mais lelo ozoka se Bisumba, okango soni te? Kala tolo, ah, se Bitumba, mama na soni. Te, bato bayebi te, bandokela yango soni. Eza na komona olaike, eza na komona olaike. Benga ata molaike se Bitumba, moto esopa. Te, ça va ya bon. Mama le, Nzambe azwi yake malamu. Basouvenir eza ebele, mais mosusu tokolobaka te, mais asali mpe trop na famille, mais basouvenir ezaka ebele. Ya, merci. Oyo botoloka biso obengaki su papi te, mais bino boyebi nango mba papi, biso obengaki Zairois. Zairois ngo uta nde? Bon, ntango nakendaki na ambassade, bayebisi ngai bi te, ngai naza Angolais te, na Zairois. À partir mpe koma Zairois. Ntango okende na ambassadeur, moto apesako mba Zairois bien bato? Bon, faye naloba portugais, oloba moloni te, naloba français. Ah, mpo nani te, ngai na Zairois, Congolais te, ngai bi na Zairois, nabotami na ntango ya Mobutu. Mais bayebisi biso mpe kaka na basource na biso information, okoma olingaka no Congo te depuis oya osala nota ba 30 ans ona okeka na décembre oyo, décembre oyo kuna. Tobakiseli nga 30 ans, yo nde obakiseli nga. Minga nazoka babika oyo naoke mardi, naoke mercredi oyo, kutu baza na besoin na ngai. Bataka nde moto ya mobulu. Ah, nani bembe mama loko obima mpe te? Naoke nzela nini na Vera Cruz wana, etikala na nzela. Mais ezosila kala mingi te. Te, naokende. Na Naza na nzela. Yeah. Merci. Balandi nyonso na biso wana, botomona Papi Zairois, to tosola na ye. Papi Zairois ayebisi biso oyo ye azali. Ye babengi ye na ambassade mpo aloba portugais, abi aza Zairois. Donc depuis mokolo wana nde komba Zairois ekomela ye, etikala. Mutu moko malamu, mutu ya bato, mosungi ya bato, vraiment asungaka nga mpe déjà esi asunga nga ndenge ezalaka na zamba doge, potomone ekweya, napusani, asunga ngai. Respect na papa JR, ye mpe donc mama na mosungi ya kosangana kutu te. Tozoyamba na bino papa JR, tozobenga ye, ye mpe tomero partage maloba na biso awa, akoyebisa biso Mamale azalaki nani mpo na ye. Papa JR, bonjour pai. Yeah. Bonjour. Pai, kotala caméra na biso kuna te. Pai, tomoni olati polo ya Mamale. Mamale aza nani mpona? Mamale aza grand frère, ndeko, makambo nyonso, donc nyonso. Okoyebisa biso, ntango oyokai Mamale akufaki, osantaki nini na kati na yo? Donc nazwisanga Mamale, nazali na ndako, nazali na telefone pembe, telefone naye na Facebook, telefone masa moko akomeli nga message, apesa nga bonjour, naye na répondre, akomeli nga na minute oni tosolola na yo boye, mama nakufi. Abi tika kokosa ngai. Nasoli na ye 5 jours avant na ya Lwanda, azalaki bien. Camarade wana akepa Mamale, ayokisi nga, donc atelemi, ayoka nayoka nde bato baolela, esali nga mpasi, esali nga mpasi. Donc Mamale, nayebi te so nakoloba nini. Donc pire vie oyo ayebi, ayebi biso tozwa bakombo. Nga nazwa kombo, nga atangi na Académie na Institut de Beaux-Arts, ntina Académie de Beaux-Arts. Bamisusu bayo découvrir kombo na nga après, donc babenga nga Mamale mpo na Mamale. Nazanga valise te, donc oyo nazanga valise ya Mamale, naozanga yango te. Abeti na Afrique du Sud, naa nango, abeti na Corée, naa nango, azongi Afrique du Sud, na bavalise ne ya léopard, nazali nango. Donc famille mpenza. Papa JR, Mamale akufi, atiki biso pasi na motema. Nayebi te na libota oyo eza na Congo, oyo eza na Poto, eza partout, bazotala biso, parole moko okofortifie bango, parce que lobi esalaka kaka pasi, ekomeli bango, lobi mpe ekokomela biso. Oyebisa bango nini? Eza pasi, eza pasi komona moloko ya Mamale na niveau Mamale azalaki. Mamale akokufa ndenge akufi te. Mamale akufi, Mamale akufi ndenge nini? Banégligeaki ye po toyebi kaka na mamboka wana, soki okufi nde mbongo ekomobima, okoyi moto malamu. Banégligeaki ye, loba, bato bazolanda yo, bayeba mwa vérité. Traitement ezali bien te, traitement ezali bien te. Ana assurance te, akoti mbongo na mboka, mais mboka azongiseleni, assurance eza te. Na quelque part mpe Mamale aza na famille. Famille ya Mamale ezalaki te mo baorganizaki te mpo babetabeta baporte? Abeta porte, mboka bayebi te ke Mamale azalaki, mpo Mamale abeta baporte, mboka bango baoreconnaître Mamale azalaki. Mais quand même na sport wana baza na organisation basalaka moyen te ke bameka mpe kochanger baorganisation na bango. Mpona sikoyo na libota ya Mamale, ndenge ozala na koyebisa bango nini mpona mbala nsima tokwea na bakao no tokwea na Mamale te, mpona bajoueur mosusu batikali baobela? Te, nakoloba libota te, bongo mo aza kati ya libota. Donc eza mboka nde toyeba ke moto asalaki boye, asalaki boye, toyeba kozongisela, apesaki, tozongisi. Likambo nakoloba yango wana, mais eza mpasi, eza mpasi komona Mamala kufa na eta wana, eza mpasi. Pai, lobela biso mwa liloba moko, tozokende na suka, mpona communauté congolaise oyo eza na matanga ya grand Diogo Leroy. Mamale akufi, atiki biso, okoloba na bango nini? Bolingo kaka elakisi ke mama azali moto ya bato. Na mito tosola no ebembe partout, eza partout, eza partout. Na France ezali, bandeko mosusu azala na Paris, tauti papa allemand, auti, nabosani, nauti place auti ayi Paris, matanga wana nyonso ni Mamale. Mamale apesa ye nini? Eza kaka bolingo. Merci. Nde nayebisaki bino ke toza kaka na kati ya matanga ya ndeko na biso, moninga na biso Mamale, Emeka Mamale. Bomonaki Zero alekaki, GR mpe alekaki, mais sikoyo toyobenga bamama, parce que bamama mpe balakisa bino mpe balobela bino lolenge nini bazopartage mawa na libota ya Mamale. Mama na biso, mbote mama. Ya mbote. Mama, okopesa biso, tala, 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 pusa ya moko to mama. Okoyebisa biso te, telema bien mama. Okoyebisa biso kombo na yo te? Ya kombo na nga Pichu Bika, na mwa Kikira. Mamale ya na nga, ye moko ayebi so azali na bomoi, alingaka sepela ndenge alingaka mona nga wana, ya na nga vraiment ya Kikira. Mama, Mamale atiki biso, akei, biso totikali. Image oyo baotala o partout na Congo, Irlande, Paris, partout. Koyebisa biso, Mamale azalaki nani mpo na yo? Mamale azalaki yaya na nga, azalaki famille na nga, azalaki joueur na biso, azalaki nyonso mpo na ngai. Lelo Mamale akei, esali yo ndeni na motema na yo? Nakoka te, mongongo kuta eza te ya koloba mpo nakoka te. Na mwa ko eteni moko lisusu ya nzoto na ngai elongwe mpo na ya na ngai ya zo wana, nyonso mpo na ngai, nyonso mpo na ngai ya zo, nakoka te. Bana Kigira baotala yo partout, mpo YouTube na biso etalamaka partout, évangile ekomi wapi. Oyebisa bango a mpe biso na Angola tozolela mama ele ndenge nini? Bon, biso mpe awa na Angola, précisement na Luanda, tolela ya zo bien, tolele bien vraiment, ndenge tozalaka na ye bien, ndenge mpe tolele bien, donc carré, tolele vraiment bien, vraiment nde balela star, nde balelaka famille, nde tolela ndeko na biso, tolele bien. Mama, nalingi soki oyebi yango, deux personnes, trois personnes, opesa bango mbote, vraiment bango ke toza ensemble, on est vraiment ensemble na kati ya liwa mama. Ya, napesi famille Mbika nyonso mbote, napesi bana Super 100 oyo nyonso baa na Londres, Allemagne, France, Suisse, Italie, bino nyonso Afrique du Sud, napia bino mbote, Super 100 lol. Bakomona yo ndenge nini? Super 100 kozala na besoin abenga yo, akobenga ndenge nini? Akomona ndenge nini? Ese eza na motu te akomo obenga bekomi ono okobenga te, parce que ngaka ndeko to loba mwa numéro ya telefone eza te. Bon, bango nyonso bayebi numéro na nga, 244 930 80 38 61, Pichubika. Nayebi te, eta mosusu mpe nabosani liloba suka nde ezalaka, mais suka te mpo toza na yo. Mwa ya kobakisa oyo mo ebosani yo, nga na pose te, oyebisa bango. Bon, naoloba kaka bino mpe kuna place bozali nde bolela yazo, bolele bien, bitumba te, desordre te, songisongi te. Surtout yango na bana Lemba. Yango oyo asalaki boye, azongisaki boye, o mbongo ekɔtaki boye, ezongisaki boye te. Tolela yazo bien, ini Lemba bomoko, Lemba bomoko, tolela yazo bien. Biso mpe awa tolele bien, desordre eza te na bayaya, respect eza. Songisongi awa ezalaka te, otie songisongi toyaka koluka na ndako. Biso tololela yazo bien, donc eloko eya te. Ya, merci mama. Ok, merci. Ndenge kaka toyebisa bino, toza na bamama na biso, tobengaka bavrai chéri, bavrai mama. Soki mpo oza na besoin libala, sairo aza wana, ezoleka, obengaka ndenge ezalaka. Mama, opusa biso tosola. Mama, kota vo moko. Mama, mbote, hein? Mbote papa. Mama, tala caméra na biso. Nayebi te soki okopesa biso nkombo na yo, nkombo nani? Nkombo na nga Sadam Mimisienne. Oh, Sadam. Nkombo na nga Sadam nakigira mpendo avanda na Lemba, moto abotisa na Sadam, nga mwana mama Marie Claire. Mama Sadam, lelo mama lakufi, donc mama Sadam oye na matanga mama Le. Depuis lobi bolalaki. Mama, mawa wana ya mama Le, ntango babisi biso ke mama lakufi, mama Sadam oyokaki yango ndeni? En tout cas esalaki nga mpasi kotika ndako, kotika bana na ngai na mobali na ngai. So na yawa seke aza moto ya valeur mpo na ngai. Mawa wana esalaki nga mpasi, yango nalingai topartage yango. Ekweli ka famille esanga te, famille Moipata mpe bakweli eloko wana, surtout mama Marie Claire, mama Vero, mama Celia, mama Florence, mama Didi, mama Iget na papa Trésor. En tout cas eza mpasi, ekweli bango. Ti komona nga boye, mwana mama Marie Claire, natika ndako mpona ya, donc nayebi oyo aza mama lepa na ngai. Mama, bazotala yo partout, oye kola koassiste bango na biso, oye kokabola mawa na biso, libota ya mama Le. Nayebi te mama, soki mbote bia bamo moko ya malamu ekoyebisa na libota na bato baza na mikili na poto, esalaka mwa bien. En tout cas ya liboso vraiment napesi mama Marie Claire mbote oyo abota ngai Sadam. Soki omona ngai natelemi, eza grâce ya mama Marie Claire. Napesi libota mobimba Moipata mbote, mama Florence, my grande mama Didi na Belgique na bebe na ye Divin, na semeki na nga Vincent, mama Vero, mama Celia Paka, mama Iget na maître Lo Trésor, double maître. Napesi mpenza libota Moipata mbote. Et puis famille esanga bino kaka te, bokweli mpasi, biso mpe toza ensemble na bino na Lwanda. Merci mama. Émission na biso ezocontinue kaka. Lelo toza na mawa, lelo vraiment toza na mawa ya mama Le atiki biso. Moye toganga nde toganga eza te, moye toningana nde toningana eza te, parce que tozopartage mawa na libota monene mpe libota mobimba ya mama Le. Me bamama na biso basili te, baza kaka. Tozobengela bino mpe mama mosusu, ye moko apesa bino nkombo na ye, aza nani na kati ya libota Lemba. Mama, koya na mama, pusana vraiment. Mama, mbote, hein? Mbote papa. Mama, tala caméra na biso kuna, pusana mama, kobanga na yo te. Nkombo no nani? Kombo na nga Tanya Musuma. Mama Tanya, pa ya mama Le, yo oza nani? Ah, mama Le aza vraiment ya na ngai, camarade ya na ngai, camarade ya Riske Musumar, Mopanu Musumar, Zamba Musumar, Franklin Musumar. Eza ndeti toperdre, eza ndeti toperdre motu vraiment wana yaya, mpo aza référence na biso na Kigira. Référence na biso ezalaki ke babala bamama Le, ata ozoleka babala wana eza ya bamama Le. Eza pasi na famille esanga, eza kaka pasi makasi. Eza eloko moko etouche biso nyonso to eza pasi yango. Omoni toza awa banda lundi, toza kaka na makambo yango kaka. Mama, ntango bayebisaki yo ke mama Le akufi, atiki mokili, oyokaki ndenge nini? Mpasi wana kaka, bien opikaki crise, bien okanisaki nini? Te, esalaki vraiment douleur makasi. Na raisonne na oya zoyo mpo ye vraiment apesaka biso conseil, alobi vie na yo eza ya yo, ya yo mpe eza ya yo. Tala kaka emeka esanga, etala kaka ye na famille, azalaki kaka ndeti mwana mobali atikala ye moko, bango nyonso bakufa. Eza ndeti douleur, bana wana eza ndeti mutu atikalaki na bango, baletisia. Bapriska sikoyo ye atiki bango bapeter talaka, eza mpasi makasi mpo ye azalaka ndeti lipasa ya Peter, ya Pitex, ezaka mpasi. Mama, mpo na communauté mobimba ya Lemba oyo baotala mikili mobimba, na Poto, na Congo, ntango baotala image oyo, oyebisa bango nini? Mwa conseil, mwa encouragement, surtout na famille ya Mamale, oyebisa bango nini? Eza mpasi makasi ya kokufela, eza mpasi mpo séparation. Soki bosépare deya na mutu, botikala omonana te, ezaka mpasi. Naopesaka courage na famille esanga, eza mpasi, eza mpasi. Mama Elisa azwaka courage, eza mambo eyelaka bato nyonso tu. Napesi mpe courage na famille Musumar, famille Mufrancol nyonso tu, napesi bino kaka courage. Wana aza mwana na bino, bolela ye. Gidil Makwala, tala kaka, bolela wana leki na bino. Erik Musumar, nabosani te Mpanu Musumar, eske Musumar, bolela wana camarade na bino kaka. Ya mama, nayebi te na bato baotala image oyo mosika na mikili, na Poto, partout, baza na besoin ntango mosusu bakota contact na yo. Si réellement osepeli opesa contact na yo, ezokoengage kaka yo. So mpo omoni ke moyen apesa eza te, ezaka yo, mais naopesa micro na ngai. So moins important, opesi ndenge nini bakomonela yo na bato bamona tomona okala, naza na besoin nabenga, eza ndeni? Ya, naopesa numero na ngai 933 50 41 33. Nabosani te Marie Claire na Kigira, mokonzi ya mapa, tala kaka yo tolia mapa mpo na yo, tala kaka yo. Numero na ngai yango wana. Sepeli mingi, famille Musuma, botala kaka maluku na bino, ye naza kaka liboma na bino, azaka napie bino nyonso mbote, bamusumare nyonso. Ya, merci mama. Ya, nazozongisa lisusu mama na ngai aa na besoin aloba eloko moko abosanaki na émission na biso. Ye moko ayebisa bino eloko nini abosani. Mama, yaka nano. Mama, namoni place ozoningana kaka, me miso ezotambola na misu, obi obosani eloko mo, nayebi te na balandi so obosani eloko nini, oyebisa bango. En tout cas, liwa mama le vraiment epesi nga mpasi. Nakanisi so papa na nga Benoit nde akufaki. En tout cas, obakisi nga pota likolo ya pota. Papa Benoit, yamba mwana o mama le sika ozali. Mama Marie Claire, courage, botika famille esanga te. Wana mpena mama na ngai nazolia, donc so bomona nga boye nazongala, eza grâce ya mama na Marie Claire. Numéro na ngai 44 930 70 25 95. Famille Mipata oyo, Sadam Etumba, famille. Ndenge nayebisaki bino ke tozokontinue, toza kaka na matanga Mamale, tolelaka Mamale. Libota nyonso ya Lemba eza awa. Nakobenga mpe moko ya ndeko na ye vraiment biologique, akomeka koyebisa biso ntango ayokaki sango oyo ya Mamale akufaki, ayambaki yango ndenge nini. Pai oya na pai osala vraiment. Mbote papa. Mbote, mbote, mbote mpenza, mbote. Nayebi te soki otala kamera na biso kuna, opesa biso nkombo na yo nani? We, nga nkombo na nga Jonathan Songo. Jonathan, Mamale mpa na yo aza nani? Mamale aza mpenza noko mpenza na ngai propre mpenza, donc leki ya mama mpenza. Jonathan, ntango oyokaki Mamale akufi, osantaki ndenge nini? Ah, sango oyo ezalaki lokola kake, donc nayaki kutu ya kolala, bazobengabenga ngai, naoyamba te, nasuka boye soki 30 appel en absence, mais yo yoki te, babengi yo te te, mais mama akufi. Nafungola internet boye, donc nga mo nakokaki te, donc na bandi omilelela nga moko na ndako, donc pasi ya makasi, pasi mpenza makasi, donc nalelaki trop. Donc yango tala kote oyo boye, motu boye atie foto, natala boye foto ya Mamale, natala boye foto ya Mamale, donc place na ye komona yango mpenza eza ya solo, donc le mama aza lisusu te. Jonathan, Mamale mpa na yo aza noko. Jonathan, na temps nyonso ozalaki na Mamale, témoignage moko te ya Mamale oyo oyebi ezalaka ta mosusu mo eloko mwa malamu mpo na yo oyo Mamale asala? Donc batémoignage mpenza eza mwa ebele, ebele mpenza, ebele, ebele mpenza. So na bandi oloba na nandimi teke na osilisa yango, mais oyo pesa biso ata quelque, ata mibale, ata moko. Ouais, oyo na regarde mpenza, mama le ayedaka famille makasi, ayedaka mpenza na famille makasi. Premièrement, azalaka na parti pris te. Motu nyonso oyo akozala na besoin eloko epa na ye, akokokisa mposa na ye. Na temps oyo nga mpe nde mosusu yazo boye moke boye, nde mpenza olibere facile, nde mpenza olibere facile. Donc. Aka na parti pris te mpenza, basouvenir na ye mpenza oyo nga na garde ya makasi no yango wana. Nayebi te bazotala yo partout na mikili mo, parce que biso tozalaka suivi. Nde nazobaka ke abonnez-vous massivement na kati ya YouTube na biso. So obeti kaka Serge Lutumba, Sergio Lutumba, Sergio, okomona baémission na biso mpe omona bavideo na biso. Naosenga bino bos'abonner massivement. Pai, nayebi te, okolobela biso nini? Okolobela biso nini? Mpe libota mobima ezolanda yo, olobela bango nini? Conseil nini opesa bango na moment oyo ya pasi, na moment oyo motema mo ezozoka? Okoyebisa bango nini? Nakoyebisa bango, la vie continue. Mamale toza na ye lisusu te. Kobanda nao na mama Elisa oyo aza mama ya Mamale, nayebi ke eza pasi makasi. Donc na libota nyonso batikali wana, donc courage kaka biso nyonso. Mamale déjà temps na ye ekoki. Biso oyo totikali, Nzambe abatela biso kaka, eya nzela na biso nyonso. Donc mpona kolobaka yango wana mpona liwa ya Mamale na baoyo totikali donc. Merci. Nayebi te, na kati ya masolo na biso oyo tozosola ya bana Lemba, parce que bino nde boyambi biso na kati kaka na kati na esika, soki mwa bambote ezali ya kopesa na communauté congolaise partout, parce que ebembe eza partout, ebembe eza na Angola, ebembe eza na Congo, ebembe eza na Europe, eza partout, na bato bakotala baimage oyo, nayebi te oyebisa bango nini? Premièrement, nasengi no merci, nasengi no merci premièrement na bandeko nyonso ya Lemba oyo baza na Angola, précisement na Luanda. Merci mpenza na soutien oyo nde makambo oyo eleka déjà ambote boye. Donc merci no na bandeko na biso ya Luanda, merci mpe na bandeko na biso nyonso ya Lemba oyo baza na Kinshasa na soutien na bango moralement, physiquement. Donc merci mpe na bango. Soki mbote, nakopesa mbote na ve na ngai nano ya liboso, père na ngai le vieux Antile Mechola, donc asa azali, bambote ebele. Mère na ngai Petroni Bolenge, courage mpenza, donc operdre leki na yo, courage. Peter Sesanga, courage. Donc Tole Esanga, Eko Esanga, courage. Petite sœur na ngai Aurélie Songo, Isette Esanga, Laetitia Esanga, Priska Esanga, donc bambote na bino mpenza, bino nyonso. Ya, merci, courage. Ya ndenge tolobaki kaka, okoke na yo, tozocontinue kaka ndenge kaka tolobaki ke la série continue. Toza kaka kolela Mamale. Naobengela bino mpe lisusu moko na bato oyo bakopesa témoignage réel ya Mamale. Pa yaka ko tosala mo moke, 2 minutes kaka, 2 minutes kaka. Kotano kaka, kotano kaka, yaka kaka, yaka kaka. Ndenge kaka tolobaki kaka ke la série continue. Pai, kota vraiment ko kotano, pai, kotano vraiment. Ya, bonjour papa. Papa, nayebi te okotala caméra na biso, opesa biso nkombo na yo. Tomoni yo na kati ya matanga Mamale, tomoni yo vraiment na kati ya lingomba ya libota. So tobi libota, c'est-à-dire libota biologique ya Mamale. Tozomona ozokangama mingi na Zaïrois, tomoni ozokangama mingi na Wech, donc cela veut dire oza moko ya libota vraiment ya Mamale. Yango tolingi toyeba, pai, nkombo na yo nani? Nsima tokolanda mituna na biso na nsima. Nga komonaka président Desi Kabushkop. Oyo toyokaka Desi Kabushkop, oyo babwaka na bawera, oyo babwaka nyonso, donc oza moko ya libota ya Mamale. Sisi, Mamale aza moto oyo nayebi banda bomwana. Soki toza na organisation na bave Wich na bave Erik, mpo bave Erik bayebi biso banda moke, kokola na biso na ba KGD na bamefe nde tobeta mayoto. Bamamale bazalaka avancé par rapport à biso, bango bazali bajunior, biso bazali bacadets. Biso na bariske mosumari na basoba na bandeko ebele ebele na kotanga bakombo te, bamila, bamasi ebele ebele. Donc tobeti na bango na cercle Alemba wana na mefe. En tout cas, mama aza moto oyo biso tomoni ye tia banda bangos, bamavi tiaki asana na ndenge aye lesas mateta. Donc tomoni ndenge aoke bakalamu nde akola maki na kalamu, tomona biloko nyonso nde ake Kabinda. Tomoni dernier komona namonaki Mamale ezali na 2004. Tuka namonaki pene lisusu te ndenge biso bima mpe libanda yango na Mamale na 2004 boye. Toyini en Angola, ayaki ariske, asalaki cope musumari po abetela 1er d'agosto nde tozalaki na ye, tosolai na lisusu. En tout cas, famille mpenza tozalaki bien. Président Desi, oza moto oyo Angola eyebi, oza moto na kati ya Kabushkop bato bayebi. Président Desi, mpa na yo, ntango okaki makambo ya Mamale oyo. Osantaki yango ndenge nini ke Mamale atiki biso? Ya nga mpe esala yanga mpasi, mpo dernièrement awa nataki koswana na Mamale na telefone ya Yemweni Ngidi, napesi bambote, tobeti mpe masolo, toseki ya zobo na tosoli. Atuka nayoka sango ta obela, nayoka iti namonaka bamba moko, ndeko na biso, leki na biso Zamba Abuma ana Paris, 14h30, mama atie personne emeka Mamale. Mama nalandi Zamba, nabengi Zamba nde note azwa akei, nabengi Kini, nabengi Kini, nabengi bato na Kini, babi te na miso oyo mpenza tokata molimo kala te na limité na hôpital Saint Joseph. En tout cas esalenga mpenza bien te, en tout cas esalenga mpenza bien te, déranger mpenza biso. En tout cas mama aza monument, aza icône ya football ya Congo oyo moto toyebi. En tout cas ye moto moko fallait, donc toyena na posa na ye nanu tomoni ti akomaki entraîner, mpo entraîner ya mwana na ngai, azali entraîner ya coach ya mwana na ngai na kangd wana na Lemba. Donc aa moto oyo akomaki deya mosala entraîner biso, vision kaka aza grand entraîner ya mboka biso, anga entraîner mpe équipe nationale. Donc vision ezalaki bongo, mais Nzambe kaka moto ayebi, Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka. Président Desi, boza bato bofandisi mwamba babale na mboka Angola, boyebi mwa mingi, mais soki kotala na mboka wana kuna, niveau oyo banégligeaki Mamale, nayebi te mpo na yo, est ce que mboka yango ekontinuera boye? Lelo Mamale, lobi toyebi te ezala nani, toyebi te loloba nini okoloba. Bon, mboka na biso eza mpasi. Omoni, président fédération akozala mabe, mais ministre mpe akozala na autorité liboso na ye, ministre ya sport, po basolaka bien. Président Costo Mari, message topesa ye, faut aéviter bachoc, barancune na baancien joueur. Toyiki azala na bango bien, mais soki joueur moko alezaka obe adéclaraka mbongo ya te, ndoko bakanga. Mais namoni na programme azali président Olivier oyo asomama male na Kalamu, azali président Chimbanga Daring. En tout cas Daring, félicitation. Bazali, tomoni bango na programme, tomoni mpe ministre sport, pasteur, bango tu bazali. Donc en tout cas esali bien. Soki bayaki te, ngosala mabe. Nayebi ke mama Lena mpe nazokostama, eza kosimba te. Oyo biso toyebi, mama na odéclare bambongo na ye, moi ekomaki mwa baétirement, mais toyebi ke babongisaki, bakunda mama Lena honneur nde bakundi na honneur boye. Tuka eza bien. Biso mpe na Londres awa tozolela partout, bariske mosuma na Canada bazolela, Paris bazolela, Belgique, partout. En tout cas Afrique du Sud, batedi motere bazolela. En tout cas mama ye toleli monde entier. Mais so omoni bapreuve, bazidane baposte, bato baposte. Donc aza joueur moke te, bapesi valeur wana. Après matanga, baluka bavandisa famille oyo kemona batikela bana. Bacomédien bazopesa bango valeur, bacomédien tozomi mabe mpona bango te, babandeko na biso, mais batemisi bendela mboka koleka mama leti. Tomoni so comédien akufi, bamama présidente ya kala bakoya, mama présidente aza lelo akoti, akoya, apesi mbongo, apesi koto 15 000, apesi koto 20 000 mpona comédien. Baza bandeko na biso, basalaka mosala mpona mboka, toboyi te. Mais bendelo mama atemisi ya mboka, bango batemisi yango te na ndenge mabe te, batemisi yango te. Mama aza moto atemisi bendela mboka. Zidane abikeno, Zidane, meilleur joueur du monde, entraîneur Real, abiso na tia football congolais ka mpona emeka mamani, alobi yango, aposte yango, bakota na Twitter nde bakomona. Ya, merci président Désir na participation na kati ya émission na biso Évangile ekomi wapi. Biso mpe toa moko ya bana Lemba, kaka toyeka mpo totindelaka lisolo yango ndenge yango ezali. Président Désir, liloba moko mwa suka, mais suka te mpo toza na yo, oyo bakoyoka yo ke président Désir vraiment alobi boye. Ya, napesi merci mingi na baya na biso nanu oyo tozwaki idée oyo ya wech Verik, baya tu bazalaki wana. Napesi nga moko mpe nazalaki wana, Dodi Star, Pai Kingolo, Shiko, bandeko tu oyo tozalaki na bango. En tout cas napesi bango merci. Na wana ntangi bakombo, ntangi bakombo te. Union fait la force, boye nde ezalaka. So likambo eza, fo totelemaka. Bozorino apesi biso na posa bale, tovandana na baplio na basente oyo tobeta bacarte, bambongo babiso barisque ba 2000, basérie wana wana basérie toya mike momona soka tokata na carte, tobeta na bale mao toye supérieur mo moke liboso na biso momo tobeta na baplay wana. Donc aza moto apesi biso sentiment ya bale. Soki ti biso olia mbongo ya bale, mosusu bamama le bacontinue mpe un plus. Molimo oni mpema na kimia, personne emeka mama le zolo. Merci beaucoup. Merci président. Balandi na biso émission na biso Évangile ekomi wapi, ndenge toloba ye kaka, topartage mawa na libota ya mamale. Bandeko bazokɔtaka, bazoya, bandeko basili te, parce que nabayeke toza na communauté congolaise nyonso oyo efandaka na Ngola eyolela mamale, elandi Zairois, elandi libota nyonso. Tomoni mpe mama moko akoti, bino mo bokoyeba ye, ngai nayebi na ngai te, naosala mosala na ngai. Mama okoya mama, ye akopesa biso nkombo na ye soki aza na mama. Kota moko mopusana na mbote mama. Mbote papa. Mama, namoni olati noir noir, olati vraiment kitoko mpoza mwasi kitoko. Nayebi te okopesa biso nkombo na yo na kati ya micro na biso Évangile ekomi wana. Nga nkombo yanga Olga Bolefo. Mama, tala kuna ko pusana mama Olga, nayebi te na famille ya mama Ale, yo oza nani? Ngai naza koko pa mama Le, aza noko ya mama na ngai. Donc nga mpenza koko, mama na ngai kobenga ye noko. Mama, libota mombe ezotala yo, communauté congolaise ezotala yo, bana Lemba nyonso bazotala yo partout bazali. Yo oza koko ya mama Le, yebisa biso, ntango oyokaki message oyo mama Le akufaki, oyambaki yango ndenge nini? Pasi, likambo ya mosika, pasi. Donc nayembaki yango na ntongo na donc esalanga mpasi moko. Naza na basouvenir ya malamu mpona koko na ngai asala mpo na ngai. Donc koya na ye, aya na ntango aya, alongwa a na Lwanda, aye na Kinshasa na aya na biso Bolefu baya. Donc akutana mwana na ngai azobela, moto azokosekura mwana na ngai ezalaka ye, akende ti na hôpital na Saint Joseph. Donc souvenir ya kitoko na nango, aza boboto, aza bien na famille. Donc tolingaka ye mingi mpo tokolingaka ye kaka, akotika kaka kozala mpasi. Donc mpasi oyo eza na famille, sali mpasi koko na ngai. Ya mama, kolela te, parce que tozo encourage yo kaka, zala makasi. Likambo oyo ekweleli yo, ekwelaka bato nyonso. Bibi Tanso na Nienga azotala yo mosika. Mbote, bos'abonner ebele na kati ya YouTube na biso, obeti kaka Lutumba Sergio, bos'abonner massivement. Mama, namoni esali mpasi, biso mpe tolelaki, tokabola mawa na bino. Mama, bazotala yo, okoyebisa bana Lemba nini? Zorino mama Le atiki biso, tokomona ye lisusu te, ake na mboka ya Nkolo. Nayebi te okoyebisa bana Lemba nini? Nayebisa bana Lemba, liwa eza mpona moto nyonso. Toyeba kaka nzela eza mpona biso nyonso. Molimo ya jogo na biso ekende na kimia. Tolela ye na boboto nyonso. Azalaki moto malamu, azalaki boboto, alingaki bato nyonso. Succès oyo koko na ngai asali na Congo, na Angola, tokanisaka ye te na basuccès na ye, na bale na ye ndenge abeti. Sikoyo bino mpe libota ndenge. Mama, courage, mama, courage, zala makasi, zala makasi, zala makasi mama, zala makasi. Succès oyo mama asali, est-ce na libota na bino, mama, oza ata na motu moko te oyo bayeki akoki koremplacer mama Le lokola Zaïrois na bana bozobota? Nayebi te, ekoloba te neti nani vraiment? Baza ebele. Biso toza famille ya bale, toza na famille ya bajogo. Même ata koko na esu Bolefo, Jado Bolefo azalaki jogo, mwana na ye moko mpe susu aza jogo. Toza kaka na bajogo, tokotikala kaka kozala na bajogo. Na bana biso tokobota, bakozala kaka bajogo. Mwana ya Miki Samuel, napesi yo mbote, Emmanuel. Mama Mik mosika, topesi yo mbote mama Mik. On est ensemble, mama Mik, on est ensemble. Ya ye mpe susu jogo, mwana Lisette susu namonaki susu. Donc makasi susu na bale, donc makila bale ezali. Bo mwana na mo. Mwana nga mosu Izaki susu, Izaki Fukiandi, mbote. Bayi babeta bale makasi. Makasi, wana koko na nga Touré wana ti Touré, mbote. Yeah, José, on est ensemble, on est ensemble, on est ensemble avec Papi Bokele, on est ensemble. Solo ndo biso pesa kombo nini? Ah, Papi Bokele ne mtebe kombo wana. C'est la belle plante, José Touré. La belle plante, la José Touré. Yeah. Ah, merci, nasepeli, etikala malamu. Ya, merci mama. Ndenge kaka toyebisa bino ke toza na matanga, tozolela, tozokabola mawa ya Emeka Mamale na bacollègue na ye na libota na ye ya Congo. Mais na kati kaka ya matanga, ndenge ezalaka, tomoni moko ya bajogo aza na biso. Ndenge naoloba boye, ye moko apesa bino nkombo na ye. Bonjour pai. Ouais, bonjour. Pai, namoni yo na kati awa, mais bayebisi ngai koyambaka fort, mais namoni yo na kati, nayebi te okomela ndeni mpo okayesanga ngo ndeni. Bon, premièrement, je me présente, nga Thierry Bolongo, ancien gardien avec club, ancien gardien équipe nationale. Oyo akufi aza icône, aza moko ya biso. Donc tokozanga te mpo tomona na place oyo torendre ye dernier hommage na ye. Alors mabele eyamba ye na kitoko nyonso tu emeke esanga Mamale Zorino place okei, Nzambe ayambo na kimia. Mpasi na biso bajoueur, mpasi na biso baancien joueur, yango tokabolama toujours na bandeko ya Lemba na biso baancien joueur, tosangani mpona obsèque ya Mamale. Papa Thierry, ndenge kaka ezalaka kaka lelo, tozomona ke bino bajoueur, ntango bosalaka eloko mwa bien, biso tosepelaka, totombolaka bino na mapeka, tolobaka oyo efale oyo bayo eza baposa mitema na biso esengo. Mais heure moko mpe eyebetama mabe, emeka Mamale grand jogo akufi kaka lokwa boye, négligence na wana na biso, oyebisa biso nini? Bon, wana malgré toza na Angola, mais faut toyebaka nous sommes des Congolais. Makambo oyo eza kaka te ngai fo naloba yango, eza makambo oyo ke na Congo gouvernement congolais balingi kopesa bajoueur valeur te. Soki ezalaki musicien, soki ezalaki motu boye, okomona obsèque, bajournée férié, babelema ya joueur lokola Mamale oyo nyonso asala mpo na Congo, ni récompense ni gouvernement. Normalement nde toluka badeuil national, nde toluka tosala likambo boye. Normalement neti Mamale aza icône ya Congo, il fallaki na Mamale mpe baleli avec honneur. Biso tozosala mabutu ya puisque donc joueur baorespecte te. Combien de joueurs toperdre na mboka na Congo si lelo bapesa bajoueur valeur te? Alors gouvernement mpe baluka mpe d'autre part, batala ka ya bajoueur mpe. Eza Congo, eza kaka teke na misiki, football mpe faire partie na Congo, mpo Congo football toza batitre ebele na football na Congo. Alors il faut bapesa mpe mwa bajoueur mwa respect na bango mpo ezala bien. Pa Thierry, ndenge kaka toomona bacarrière ezokende mpe kaka na osila boye, mais bosala bamakambo ebele ya minene te, bokoki revendiquer mpe te badroit na bino, parce que bino mpe botombola mpe mboka wana, bosala eloko mpe mwa olonga. Mais tala kaka Mamala akei, mosusu oyo akei, oyo akei, bino botikala. Parce que boraisonne nini mpe bozoloba nini? Parce que mpo mitu ya bato wana ezonga na nzela. Yango likambo yango nauti kolobi so sikoyo, mon frère, eza makambo ya gouvernement congolais. Batala mpe ka ya bajoueur. Bajoueur ebele bazokende kaka, bazokufa kaka, bakoma inaperçu. Donc neti bajoueur mosusu baza na Congo wana, baomérite bakao bazovivelaka te, baomérite bakao baza nango te. Batalaka, bazelaka te mosusu akufi, boya bopesa makambo. Non, tozomona yango na batv, na bainternet, bacomédien bakufa awa, oyoka kuna mama Olive, oyoka boye bapesi don boye, basali boye na bajoueur. Jusqu'à présent motu moko tasalaka likambo mpona bajoueur. Au juste eza nini? Gouvernement batala part na biso bajoueur, comprendre, mon frère. Nasi bayoki yo, message no ekei, gouvernement mpe kolanda. Pai mwa moko ndenge ezalaka kaka mibale ya kopesa mbote na bato bayebi yo, parce que tolandamaka makasi na mikili na poto. Mige ndenge aza nazotala yo, José Touré ndenge azotala yo, bastar nyonso ya jogo baotala yo. Nayebi te, mwa mbote mwa moko mibale esalaka mpe bien. Mige Niema, Mige Niema, Mige Niema, place oza, yo yebi, yo yebi o bolongo na yo ya ntongo, oyebi oyo nini tosololaka. Bapesa mbote kaka na bacollègue na nga baya na Kinshasa oyo bazwi charge ya matanga oyo ya Association des anciens footballeurs du Congo, cordon Apacho Patika Apataki, Nzambe abakisoloka ebele, CG Muse Katalai, CG ya Siasia, conseiller Kabe, conseiller Alukuzulu. Topusaka AFCC na biso eke liboso. Donc association baancien joueur nde totambola yango boye, neti biso wana Angola na bino na Kinshasa, toza toujours même moral. Merci beaucoup. Merci, papa.